wana ntele pona kosunga bana donc na kosenga kaka na bato ba kolanda biso baya ko soutenir ye ba prêter main forte belé mama bana etike yango to yake a lelo na baninga nyoso yo ba partenaire ba marraine na baningo balanda ki biso to yake ko lakisabino ndaku ya bana o tozweli bana sika dali lancement officiel ya mapendano lelo ndeto installé bana bakoti de cérémonie au Tozali Awa, il y a maman présidente Nabiso Binoyo Soboye bina niveau ya Poto Kinshasa, maman Gisèle Ngwala. Na remercie pe Daniel Ebika, yazali yaya ya barofelin, yaya ya banetike, donc na soutien nyoso banda mapenda ne banda aza toujours sima Nabiso. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fiki pour Business Trading. Sponsor officiel Misalande. Prenez bien soin de vos enfants.
Bon, vraiment, na pesi merci mingi na maman Gisèle, na ndenge ya Julie Kanisi, yako bokola. Tali, na ba ninga oyo bazana poto, vraiment, eza kitoko. Ndenge tozali awa na kati na commune en Sele, awa précisément Norfelina oyo, na veni Fatou, numéro 10. En tout cas, ezoko kende kitoko, tozana mupepe moka kitoko, tozana makansi, bazana makansi ya kitoko, bana bazoko lia bien, bana bazoko lata bien, Bazope nakati ya venir na bango pona kotanga pona koyekola ba métier nyoso tu bandeko pe bazoko cha maboko yango pe tozoko senga na bandeko nyoso yo bayebike bazana ba fond bazana ba kambo bazana ba mbongo ezo salate loko mote nakati na gouvernement na biso esengeli ba kanisa pe asbel na biso oyo ezali nakati na commune ya Sele précisément awa na avenir Fatou eze sengo mingi soki tozoko mona bana boye bazane sengo bisope tozo kosunga bana etake ba travailler na kata bisiko tozapene sengo pona mama Gisèle na biso na cordon na biso Omar donc tozane sengo biso nyoso tu ndenge tozana kati na equipe na biso wa ba mama Irene en tout cas ezale sengo mingi ona zo senga kake tu bolemba te na sima ya mama Gisèle bo pesa epe courage. Ce qui l'osso oyo ko ayiko kino ko bwaka soki na wapi botinde la bana ezalia bana bazali na bangwa wa bisope to zalia wa oyo loko nyoso bozo mona kisi melamba ya kolata nyoso tu donc tozo ko senga ke biso to zala ne sengo bino pe bozale sengo ne sengo nde nzambe akopambola yango to sengi na bino ke ngai tant que travailler pe na zalia wa na zape na kati ne sengo pona ko mona lelo ezali mukolo ya sengo oyo to yambani na mama na ba konzinyo surtout ba diaspora na biso ba wuti bisika na poto na Belgique na Allemagne donc bazane sengo mingi pona kosunga bana lokola oyo ba orphelina ndenge tozabo na kati ekipe na biso bosunga biso bobosa na biso te yango wana tozoko senga na kati na bino donc eloko pe kende liboso ezali balobaka ke musapi moko ebomaka silite. Et le retard a pu s'iliter. Misapi fois à la mi-temps, misapi fois à la comme à 10 pour ebo masiliwana. Misapi 10 wana muso 9 wana koti ezo uta na bino gouvernement, ba papa ministre, ba papa député, ba mama ba papa ba docteur, ba mama ba docteur. Boye ba ke borfelin bazaliao. Yango tozo senga na bino. Yango tozo ko senga na bino vraiment bola la pongite pour mama Gisèle pe azoko la pongite azoko kende kitoko vraiment na kumisi et puis na kumisi wana oyo ezalaki na ngai mtu na salaka awa. OK, bonjour la grande famille Kinshasa Europe. Lelo bomoni biso awa na mapendano Asbel ezali lancement officiel ya mapendano lelo nde to installé bana bakoti nde cérémonie tozali awa ya mama présidente na biso bino nyonso boyebi na niveau ya poto Kinshasa mama Gisèle Ngwala akitaki mikili aye na Congo Kinshasa po aya ko installé bana na maison d'hébergement je crois si mananga ibozomona nyonso eza signifié c'est un peu ça lelo eza lancement et ça lancement mon moni beaucoup monde bah image bah tout bazali bazo c'est pas là en bref tout conseil là bah tout au niveau sur bazan un thème malamu bah y a qu'au soutenir parce que bah nos bazali à bazar bah namoko bazar vulnérable et ça c'est un bah soutien à bino surtout bino bah diaspora au bazar na poto et ça c'est un soutien à bino pour boire tout ça les sabana oyo parce que bah na étiqué. Et le bon matin la Bible, il faut tout salir sa bangonde, sadaka ya kitoko yango wana. Ngai awa naza na micro, izali ngai moko cordon, nazo cordonner ma solo oyo ya Asbel Mapendano, na kombo ya Omar Selemani Orifa. Merci beaucoup, je vous remercie.
hébergement awa na télé pour na kosunga bana donc na kosenga kaka na bato ba kolanda biso baya ko soutenir yeba prêter main forte que l'unité mais ensemble on est beaucoup plus fort. Donc le loto zala ki awa ba te belé ba yaki ba uti ba poto ba uti un peu partout ba ikota la maram tozo sala awa. Donc maman Gisèle azawana pour na soutenir to soutenir yebo to kende liboso. Voilà comme ngana lo bango. En tout cas félicitations maman Gisèle ngwala na musala ki to kozo sala nzamba pambola yo afongola ba porte a pambola musala na yo ou mela parce que toza na besoin a batloko la yo. Et puis, on a eu un appel à la coquille, puis on a quelque chose, on a hésité à la diaspora, on a créé le coup de maman Gisèle Boué pour que la base la sauve. Merci beaucoup, les médias, nous sommes à Hollande Abisso. Voilà, c'est madame Fred Tatete. Voilà, TVC médical, il y a pas papa ou la mouzanine. En fait, TVC médical, il y a déjà fondation. Donc, on a cadre social, on a un la cimaté. Tant que maman Gisèle a été sérieuse, on a eu un peu de temps. Botalika mo na eza fraternité amour solidarité na mapenda no donc Biso tosengi lisungi na yo yawe osunga libota na yo. Biso tosengi lisungi na yo yawe osunga libota na yo. Yawe njambe na biso sunga biso banana yo oyawe njambe na biso salisa biso libota na yo. Biso tosengi lisungi na yo yawe osunga libota na yo. Biso tosengi lisungi na yo yawe osunga libota na yo. Yawe njambe na biso sunga biso banana yo. Yawe njambe na biso salisa biso libota na yo. Allô, bonjour, bonsoir. Ça dépend à l'heure écoutane libino. Ah, tozali na maison d'hébergement. Il y a maman Gisèle ndenge bozomo na wana. Ngamoko maman Gisèle nazali awa maman abane belé. Maman abane tiké. Yango toyaki a lelo na baninga nyoso yo, ba partenaire ba marraine na baningo balanda kibiso. Toyaki ko lakisabino ndaku ya bana o tozweli bana sika. A partir lelo boye barake bana bino bavandi awa. Na maison d'accueil ya maman maison d'hébergement ya maman Gisèle Ngwala. Tozo senga na bino nyonso o alingi a marraine a za la pare ya bana o bazawa
à contacter Bisso na 0032 484 77 48 50 na bandeli 0032 kopesa bango esengo poto yebite lobby et msusu ba rozala ba cadre ba docteur ba tunyo so ba tumine na barobima na sima na bango donc topesa bano chance ba mi bimelanzela na bingo na bengi bino na invité bino bo hésiter te bo contacter Bisso na mapendano Asbel email na Bisso yango yo bo hésiter te bo benga Bisso wana. Bon, nazali ko remercier, na remercier ba ma partenaire Union Soto Zana Bango TVC Médical. Ya docteur, ya couple docteur Benjamin Tate et na mama Violette, mama sociale, mama Moko, motema munene. Grâce na ye, nde mama Gisèle Fondation, non, maison d'hébergement mama Gisèle Ngwala et Fongwami parce que a solo la kina biso ami tungisa mingi alobi mama Gisèle tozo mona ona ba réseaux sociaux tozo mona ona chaîne ya Bio News Mikolonios mama Gisèle akendaki na gauche apesi biloko mama Gisèle akendaki batiki biloko yango alobaki no mama Gisèle il faut luka isika na yo moko poto yeba place ninyo tokokipe ko sunga yo poyo sunga rabana yango na bozo mona maison d'hébergement ifongwa milelo ndezaki mukola liboso bana baya kolala awa na remercier pe susu ba partenaire na ngai Dido Change. Donc soda mboka to benga kaye azana toujours pour la bonne cause azolandalanda biso partout pour na ba œuvre zo monana na remercier pe Tony Mokitani ya roi Salomon Chocho Bokito azana depuis mapendano ebanda ya za fondateur vraiment base ya mapendano dès le début na remercier pe Daniel Ebika ya azali yaya ya barfelin yaya ya banetike donc na soutenir so banda mapendano ebanda aza toujours sima na biso eza ba œuvre tozo sala yango sans bénéfice ezo bima na ba fonds propres yango tozo na besoin ya soutien et tout. Pour terminer na remercier Clay Maungo ya Clay azawa na toujours pona ba conseil pona encadrement ko recadrer biso ko pesa ba idée ko discuter ko développer association oyo po eko malelo place ekomi donc na sali tour nyoso merci pe na ba oyo bazo sunga biso na anonyma balingi pe komi moni sate ba oyo nyoso pe bazo landa biso ba oyo nyoso ba eki lelo po na ouverture po na accueil oyo ya bana mukola lelo vraiment bo hésiter te tozawana to sengi bino merci po na nyoso. Merci aussi à l'équipe à Mapendano Belgique, merci équipe à Mapendano Kinshasa.